Tokolamuka, mais voilà, towana biso na monde ya confinement, tozali kaka, donc tokozala kaka na ye kosala mwa video mbangu. Je crois ngai babiloko ezoleka na kobenga yango polémique te, na kobenga yango polémique te, na kobenga yango kisongisongi. Kisongisongi mpo na nini? Polémique eyalaka ke bato moko bo botambulaka, boliaka, boyalaka bacamarade, après boyebani basekele, bozwi bobebani. À partir wana eyaka ke bayaki bacamarade, babebani, sikoyo bakomi kopolémique. Mais oyo euzo koleka awa eya polémique te, ezali nde ba ezali, babenga yango nini, ezali dignité ou personnalité ya bato. Ozomona lokola ngai na ka na ngai, nalingaka mingi natala makambo ya politike, natala babiloko moko ezali réel oyo eyali ke koporte ngai mpe un plus mpona entreprise na ngai. Nakabaya na tate, nakoti baya na Facebook, na bando luka nani yango aza na Facebook, nani yango eloko ezoleka. Donc nyonso esalama na kati ya Facebook, ngai Iza babengaka nga ke omona eloko eleki te. Lokola biloko eleki wana oyo makambo ya Facebook wana ya sida, nayalaki kuta courant te, na ngai mpe koya le courant te, mpona yaka mpenza rare. Lobake nakoti na Facebook, eloko yango emonani nga na elongi boye, nakokɔta, nakocomprendre ke non, eloko wana esali ke ezali. Namoni, natali vite fait, naleki. Oyo eza polémique te, oyo eza polémique te, oyo ezali nde dignité ya bato oyo boexpose na 26 650 personnes. Yoka Maria, ngai na yo, ndenge nautaki koloba il y a 10 ans, tomonanaka, tolaka na feeling te, mais le bakutanaka, topesana mbote tant que bato boko bakutani. Feeling mpenza ya kolobaka, tochangeaki banumero ya telefone, tobengani, tosali baprogramme mpe tokebi nde esika moko tovandi na feeling, ezalaka te. Ngai na yo eyalaki temps en temps so tokutani quelque part, oyo okutani nga mpe nakutani place wana, oza na vino, nga na vi nanga pa mbote, ezali mbote ya lisourire, hypocrisie ezali, ezali. Mais ntango yo oloba nini, mokolo nga na komeka so okoporte nga plainte, Maria, yokanga bien. Omoni, omoni na vie kozala nyoka te, otikili mutu venin, mutu ntango akeluka nti venin, abimisa venin wana, nyoka akoti na libulu, na libulu bato ya village baluki ye, baboma ye. Ntango bakoboma nyoka, nyoka azobima na elongi ya mawoka, azalaki innocent mpo aka na makolo te, aka na maboko te, mais munoko na ye na langi na ye yango na venin. Nga na ka na nga naa na nini te, naa na polémique te. Na ka na nga Iza, na minute oyo naa na polémique te, nazodéfendre na honneur na ngai ya la patrona mpo na mobimba. Bocomprendre, nazodéfendre honneur na nga mpo ngai Iza namelisa bana naa na bafoto, naomelisa bana nga mabele, nabota bana, namelisa bana misato, nabota na kati ya poto, namelisa bango. Ozo comprendre ngai, eza polémique te. Maria, plainte okata te, kaka oke koloba plainte. Nasalaki video, motu aza na Hollande, ngai nakokosa, Mamicheline nakokosa, Fani akokosa, baoyo nyonso batindelaka ye bato wana nyonso oyo mpo babebisa libala ni Lili lisusu na Francis mpe bakokosa. Mundele oyo asalaka ndeni, ngai nakutaki na polisi lelo awa na Flon, nakendaki na polisi, nakie kolakisa ye video wana mpa nkombo na ngai etangami, nakie kolakisa, koyebisa bango ke nafingi yo, nayebisi bango ke nazo kokende mpo nakendaki kuna mpo naporte plainte, baautorise ngai nake kosala video na bafilme. Mbila alobi na ngai, Madame Mendes, mpo boyebake nayaki na deux plainte ya telefone na ngai lobi kuna kanda, nabungisaki telefone na ngai. Comme nala patrona, nawuti kosomba so ya mobimba mpo nayebisa bino nayaki na polise, mpo ngai na oya a mpo na polémique te, polémique na yango tan te. Ngai to tokoswana, tokoswana na baaffaire, omoni, tokoswana na baaffaire ya 1000 franc te, 10 000 franc te, oyo ya badealer, topesi bachambre, badealer bazwi bambongo moko, basimbisi biso mpo okau baye kokanga ye. Tant que mobali asalaka, moto asalaka, bakotiaka te ke mbongo wana ye te. Toyeba système toya na kati ya poto, ozo comprendre, moto alakisaka mbongo na espèce te. Mundele alobaka mbongo na kati ya banke, mundele ayebana ntango azovoyage, basika azokende, hotel azolala, place azolala à partir ya bavacance. Mundele alakisaka mbongo te mpo mundele akola nde na bacostume wana 5, yo omona yango kaka ya ndenge moko, yango moko te. Nga na na polémique te, nakozala mpe na polémique te, mais mpo na kodéfendre honneur na nga, ngai Iza nakokende na likambo ntina suka. Nautaki pa polisi yango, botala bie date oyo mpo na telefone na nga bayibaki, bomona yango nete so bozomona date bien, tala bien, hôtel de police na Flon, bozomona yango. Nakendaki kopose bango ka, botala bien na se signature na ngai Isabelle Mendes, bozomona yango. Nayebisi bango na histoire oyo nalakisi na video wana oyo Manuela asitaki nongo na nga ke yo olobaka ke ngai nalaka na sida. Manuela avandaka awa te. Manuela boutique nga ntango nabetaki lisolo soko oya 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 na boutique osala nini alaka te. Tozosolola Maria. Nga mpe nde nayebeli banda nakoma na kati ya mboko tant nayebeli yo peut-être nga nabosani mais plus de 10 ans malgré il y avait des petits petits regards bizarres et pe des mots derrière mon dos soki nateki babiloko na nga mpo wana mpe pa lilile moko wanga nango te mais nayaki toujours ample, nayaki toujours à l'aise po ntango nayebi nasali na ngai eloko te, nayibi yo te, nabibi na mobali na yo te. Même soki mwa bapetit dégoût moko eyali ngai iza edérangeaka nango nga te, na sens ke motu nyonso akoka kolinga yo te. Mais na likambo oyo ngai oyo napetelaki baplomb owa mutu oyo Nzambe asala nga mpe na mutu oyo Nzambe asala ezali 26 650. Même lelo alakisi yango pai ya polisi, video wana Manuela, polise elekelaki ye abi porte plainte. Nabi te, na porte plainte te. Omoni ndenge ye akendaki koloba nga na sida, nga nayebi na na sida te. Na koporte plainte mokolo oyo ye nanga futa okende te depuri tokosala, parce que omoni bamundele ntango deya Lidi abimi comme ofrère mobali na ye. Ntango ngai nake koloba makambo oyo Manuela alobaki ya sida, ntango Fani Kembo aye koloba barando oyo wana oyo basalaka ye mpa Manuela na babiloko nyonso tobimisaki bimisaki, ntango ma Micheline akoya frère bango, yo mutu moko oza na six accusations, six personnes différentes, six personnes, villes différentes. Donc mundele alandaka nanu wana. Mais nga oyo eyali ke réputation na nga Maria oyo nakotika te, ekokende te. Police ayebisi ngai: zwa rendez-vous na polyclinique, organise na bainfirmier wana oyo basalaka, babendaka makila mpo na dépistage ya 4 lettres, comme okonfirmaki epa moto aliboma wana. Soki Larisa, soki la dona ye mpe se nafingaki mpo elongi eyebanaka te, elongi ezomonana te, mpo nga nanga koswana na fatome te, nanga koswana nayeba nanga koswana na likalakasa ube na mutu oyo ezali polémique te. Eza likambo ya dignité, eza likambo ya vie, mpo bana na nga lelo bamona video bongo ke babi mama na bango ayaka na sida, oyo bayebi ke mama na bango abela cancer. Bozomona deya mentalité ya bana na ngai. Eloko nini botia bango na motu? Nga eloko na odéfendre yali honneur ya santé na nga. Bino bobelaka na bino te, botia botina zolo na bino na se. Nga zolo le nalalaka etalaka likolo, naa na maquillage te, naa na rouge à lèvre te, naa na eloko te. Nakuti kolamuka, osalaki sieste nanga mpo na minute oyo ya basieste. Ngai mo ntango naovanda so na badecompte ya mpo nazokabola, nazosépare, nazosépare makambo ya cotisation entreprise nanga. Bamona yango aves bakomi nini, indépendant. Donc ngai ntango navandaka awa, eloko nalaka nango yango oyo ozomona naa moto ya masumu, nakolo zanga lisumu te. So nazangi lisumu, Nzambe akosi. Ozomona yango eloko na ngai oyo ngai nalaka soki namoni te, nasilisi makambo na ngai kosala, soki iPad na ngai te, naotala makambo ya nini na ngai te, so naotala makambo na ngai oyo ya politike te, komi nalingaka politike. Naza na eloko na ngai oyo nazwi mwa parti na ngai, natiki vie ya bana na ngai, ya libota na ngai, ya ngai moko na maboko ya Nzambe. Donc eloko ngai na nango na kati ya vie na ngai yango oyo. Ngai naa na rando te, naye mpe kosala rando te, parce que naa la patrona. Mpo to tolobi tozwa vie à partir Afrique, babiloko ngai nasala age nayaki nango ntina niveau oyo naa na kati ya Suisse, entreprise na kati ya centre ville eza donné te. Naa millionnaire te, nakolesa motu te, bakolesa mpe nga te, namilesaka. Mais déjà nazali déjà motu oyo babengaka na motu na nga déjà esalaka de naza déjà responsable. Donc na minute oyo nakozala na temps te ya kozwa nzoto na nga, makolo na nga na banda kokata bafrontière, nake luka bapetit momi so bapetit type toza na kati ya Suisse, bato baebele, bamillionnaire bali awa. Nakozala nga ta picha de luxe te, nake na bahotel oyo ya minene minene wana oyo mpo bamvwanda mindele bautaka bamonako, bauta bakote nyonso bazala. Nakoki kosue na France na bene opesa bana wana kuta etalinga te, mpo nayebi ke ya nango yango te, nasalelaka yango te. Na bafoto nanga ezali na mire na nga, Isabelle Mendes, bozwa yango bopesa bamboka nyonso. Mutu alalanga soki mutu aliboma te, ndoki te, akoponte mosapa aza na ye te. Oyo akoponte mosapa ya mutu aliboma wana, nayebi na conscience na nga iza ndenge nga navandi awa na kati ya mbeto na ngai na 52 ans na ngai, ndenge navandi awa, nayebi ke nasala na ngai kindumba ni na France te ni na Belgique te. Nabima na ngai na jwa moko ya Belgique te, nabima na ngai na jwa France te, nabima na ngai jwa nini te. Donc ngai eloko eyali awa naa na rando te, mais mpo na personnalité na nga oyo 26 800 et quelques personnes bavisionné na détail mokabanga na mambweni iza na Lausanne. Oui, nga ntango nabengaka Manuela taro azalaka te, ntango naproposaka Manuela nani bafani bazalaki te. Nga kaka na Manuela mu naproposaki ele atiaki phrase wana kenda koya Lausanne etu etu wana baya na barando na ba nani baleki na nga bafani. Mais comme ngalaka naître, nakotaka na vie ya babinemi ya bato te. Ntango wana likambo na nga tokosolola esimbi, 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 totikali na kwena nga na tika na kwena nga na respect, ale respect. Yango nde namonaki mpasi wana, nakomeli ye na bike, soki oya bakote oyo yaka comme ça, okoki oyo asalanga mpe mwa vitrine, parce que bango baza bato oyo baya na bavie. Nga nali motu oyo naa na entreprise, naa na posa ya Karine Mokonzi, naa na posa ya Mami Ngeni, naa na posa ya Manuela, naa na posa ya bazosiane. Eza mpona bapolémique te, eza mpona ndenge ke bango na bamire na bango. Soki aye akoti na boutique, bafilme, bato mpe bamoni mwa biloko yango wana ya Chine oyo mpa kosepela yango, lokola Karine la yaka nazwa baclient ya Angleterre, babiloko ya ba 7 ekendeki, ya ba 1000 $ ekendeki pa mane emilia, mane emilia, merci, mbote. Poka Karine Mokonzi, ndenge ayaka wana, amemelanga mpe bato ya France. Donc eza normal etant ke nazali commerçante. Grâce mpe layaka awa na anniversaire ya mwana ya première dame, ayaka na boutique, asalaka mpe mwa nini, comment on appelle, mwa publicité. Grâce mpe na kote nde mpe amemelaka nga mwa bato yango. Na proposaka Manuela, mais ya koloba ke mpona John asengaki nga mi kuku, bonjour frère, esuki wana. Et puis ke oya korajouter ke nakende kosala kinduma, nalingaka bana mike, nayaka na sida 4 lettres wana, ndimi 4 lettres. Mais nga ntango naoke kosala examen 4 lettres wana direct, yo mpo foya kosala examen 4 lettres nanga, parce que Manuela, moi je m'en fous na titila Manuela, na caractère Manuela, je l'encourage pas na kodéfendre ye mpe te. Azali adulte, ali mama ya 5 bana, aya na vie na ye, aya na manière ne ayebi oyo azosala. Mais nga soki napetaki baplomb, ezali mpo na réputation na ngai eke na plus de 26 800 personnes. Naza na bana, naa na vie oyo ngai Iza nayebi na ya nango te. Donc eplace wana kodéfendre réputation na nga, ozo comprendre, Maria? To wana kati ya Swisse, okoki koporter plainte. Nga mpe nakendaki na porter plainte, mais nalingi koporter plainte parce que na porter plainte ekokóma tokende na batribunal. Funde nasala nde ezomona nde bazobendanga makila, ndenge musicien oyo akufaki na pneumonie awa, ya musicien soko awera oyo ava kufa, ndenge asalaki même. Soki bolobi koma koma mundele awa kofina ye mbongo te, akozwa mpe nini na yo, teste na yo te, asala nini, akosa yango, bakosa bino te. Ngai nasala na hôpital na aide soignante. Moto oyo azalaki na sida oyo babengi séropositif, même soki bazosala, bazomela bakisi na bango wana, ntango basalaka bango bateste, bateste na bango akobima toujours séropositif. Peut-être badose na bango wana ekodiminuer na ndenge ke akoki kovivre vie moko normal, ndenge eyakaki bazobela libela, bazokosola kosola, bazobela bamakwanza na bango wana, ekozala su te. Me nde oyo babengi nini, oyo babengi kata poto pa mondele akokosa te, aloba nini ke non, ndenge eza wana azalaki sikoyo, ndenge amelaka peut-être bakisi na bango wana esilaka te. Donc bafrena bango, mpo ngai nayebi cancer ya libele oyo Nzambe ayebi na opération mpo basala yango, yango natya tatouage, ozomona. Donc ngai nayebi opération ya libele oyo, oyo aseki na ye, aza na ye mokufi te, zolo na ye tala nango na se te. Eza choix na bino, bolimbisa nga, eza choix na bino. Mais nga Iza oyo nabelaki, nayebi yango. Mais oyo nabelaki te, oyo nasalaki te, toute façon défi ata bafoto nange ekei moko akoloba nini te, batatouage nini nazalaka nango wana deyasa na répétaki wana, korépéta yango te. Mais oyo babengi makila 4 lettres, ngai Iza, même lelo soki coronavirus ezongi, nakoyebisa coronavirus: zala nano na stand by, pose toi quelque part. Nalingi kokufa te ke bana na ngai baya kolela bango te. Omoni sida ebomi ye, bokozela wana, bokozwa yango te, parce que na makila na ngai lettre 4 azalaka te. A lettre 4 azalaka te. Soki O N L O, oncologie wana, baya bokotrouver nga na oncologie. Malgré tout, nabelaki cancer na 2018, jusqu'aujourd'hui 2020 nazalaka toujours na ba examen une fois par année. Donc yango awa barendez-vous na ngai nyonso ya bana na ngai, ya ngai moko, yango le 4 nazali na dermatologie mpo batala bafoto na ndenge bakontrolaka nga chaque année. Donc awa nazali na département oyo wana te, bato sida bakendeke soki kosalaka bacontrôle, bapesaka bango soki bakombo nini ezali te. Donc ngai esali ngai mpasi te, parce que balobi sida, sida wana se balobi alobango, bapesapesa batampo na bato. Ngai eloko oyo esali ngai mpasi, ndenge botie ngai na buzoba na bino ya kotia nkombo na ngai ekende na réseaux sociaux na 26 000 personnes, mpo naza mutu quand même oyo naa na entreprise, entreprise na ngai ya boutique. Na boutique wana bato bayaka. Donc bato ntango bazoya, bayaka te mpo Babina bayaka wana mpo basomba. Ntango bazosomba, bayebi ke baye kosomba biloko baya la patrona. La patrona, ntango azoteka babiloko na ye, nalati na ngai training, naa na ngai na nino na pyjama. Ntango la patrona azoteka biloko ne, bato wana ntango bakoya, bakoyila nini? Bakoya koloba nini? Omoni mwana mwasi yango wana o Manuela atiaka na nini, alobaka o Maria alobaka azalaka na sida. Eloko wana ndenge yango na kolave, mais le reste wana, j'en ai rien à foutre. Naa na guerre akosala na bato te, mpo naa na niveau ya motu te. Naa na niveau na motu te. Na ndenge nini nalesaka motu te, nakolesa mpe motu te, mais naa na niveau na motu te, parce que nga naa la patrona, naa na entreprise oyo ezali enregistré na kati ya Swisse, oyo confédération. Tobeta masolo te, mponga nakoya kozwa bamili te. Nalakisi, nakoya kozwa bamili te. Nalakisi oyo badrogue basimbisi nga, nalakisi yango mpo esala nini? Non, nga ntango nakende, nakende na ba 50 000, ba 60 000. Ntango naoke Chine, naokende na ba 100 000, malgré Angola azwaki, aliaki nango, mais naa toujours debout, parce que na vie eyali bongo. Ngai nazali oyo teke babengaka, bolimbisa ngai, eya rando te, mais faut tosolola, topesa bakombo na bakombo nango. Oyo to ayebi, botala awa, botanga, ezali Confédération Suisse oyo azo reconnaître entreprise na ngai. Numero na ngai oyo ozoyebaka entreprise oyo, numero nango yango, yango oyo ozomona oyo. Ntango nakende kosombaka biloko partout, numero oyo basengaka ya TVA, numero oyo ya entreprise yango oyo ya Confédération Suisse. Donc ezali entreprise ya pambapamba te, ezali na nkombo na ngai yango oyo awa. Nkombo na ngai yango oyo awa, eza to eza na nini, nkombo na ngai yango oyo, yango oyo complet ozomona yango na adresse na nga, ezali reconnu yango wana, nkombo na ngai na adresse na ngai. Ça veut dire nazali patron. Nakoya kos'enchaîner te, nayaka na badélire na ngai, natie banzembo na ngai na bini, soit nayembeli Nzambe, soit emo nabineli Fally. Ezali mosuni na molimo. Me nga Iza, naya mpenza natelema mpo nga nasala rando moko inutile? Non, nalobaka mpo nga na banki te, mais ntina nakóma na niveau wana, Maria opousse nga, parce que okoki kowangana, okoloba olobi. Maria, to abana mike te. Yo soko wana na 40 ans, nga na nga na 50 ans, ozo comprendre? Donc naya na ba 10 ans de plus que yo. Oyo nga nalia babonani ava yo lia bonani na esprit ya bien. Sala na oyo olingi, mais zala na conviction, na assurance mpenza ke mutu oyo wana oyo ozolobela likambo, mutu wana aza na sida. Ozo comprendre? Sida eya 4 lettres, sida na kovo. Mutu aza na sida azokovivre ba 40, ba 30 ans ke coronavirus. Soki ezwi yo na bapoumon, Loris akei, Loris akei, alaki soki na cancer na ye lokola nga naleka wana, bato ata baseki, c'est pas grave. Mais Loris, ndenge akende wana, Loris akei, oyo ememi ye mbango ya cancer na ye te. So totali, soki alaki na cancer, mais cancer moto ememi ye te, mais coronavirus ememi ye. Bato ya sida nde baya kotya biso, baya kotya bango bapiqûre wana na baAfrique wana, bazwakazwaka yango, banda koboma bato, parce que bango mindele bayaki nango, bakazaki kosuka na Afrique. Leye kosote koto bango moko kaka, ifale baluka antidote. Antidote na bango, basalela bango bakisi na bango wana, bamelaka mingi, bazomona bakoko na bango mingi bazovivre koleka kutu biso bato ya batension. Nga nasalaka, nazalaka na tension 180 depuis nabelaki bafièvre oyo awa. Tension nanga ekita, nanga namelaka nga kisi mpona fana nanga kimia. Nasilisi kobongisa ndako na nga, nasilisi kobongisa garde robe na nga. Ngai nabongisaka, moni, nasilisi kobongisa garde robe na nga, silisi kobongisa garde robe na nga na basaki na nga ya Chine. Ozo comprendre? Telema eza ebele, nasilisi kobongisa. Donc nga na mwasi oyo baklasaka, nayebi awa chemise, nayebi awa pantalon, nayebi awa baarticle awa, nayebi basaki mosusu awa, nayebi baceinture ya Turquie, nayebi awa basaki ya Turquie. Ozo comprendre? Ale, nayebi lisusu awa basaki ya Turquie. Ozomona? Donc bolobisa bato te, balingi koloba te. Ngai Iza, ntango nalaka na kati ya ndako na nga, navandelaka bakomba bato te, navandelaka mpe Facebook te ya kotala bapolémique. Bapolémique nyonso na meme video auti osala, Maria, bayebi bauti kobenga nga nde, mais naye te mpo nafinga yo, mpo se nafingaki mpo ye mpo fingai nga, mais naye kaka mpo na faire comprendre yo. Tozalaki na rando te, tokomi mpe na rando te, mais oyo wana elobamaki déjà six personnes otongi. Même soki olobi ke caro, olobi nini, ya de bato oyo bayebi ke eloko kaka caro te. Maria, ya bato bayebi ke eloko Maria caro te wana, nayebi te ndenge bino bale banda kobeta bamatch na bino. Nga na kaka na camarade oyo ezali kaka Astrid, tokutanaka mpona bafaire un moment, tose défoule na biso na fête. Tozalaka presque motu na motu na baprojet na ye na bakote na ye. Ngai eloko nasalaka yango oyo omoni. Nabongisi bongisi na ngai ata kuna nalataka na ngango te. Nabongisi bongisi na ngai. Eh, eya nango vanité de vanité. Mais faut tokendela boye. Ozo comprendre? Obomoni awa. Tellement eleki. Nalaka na ngai simple na patron na simple tala. Natiela yango kutu Prada. Omoni nga mosala nasalaka yango oyo. Babilamba na ngai nayebi ke veste na ngai ezali awa. Nayebi ke baarticle na ngai boye eyali. Nayebi ke maputa eyali. Basaki na ngai oyo namonaki place ekoki te. Natia yango awa. Oyo nutu ba pochette na ba pochette. Ya ya Chine. Na Turquie c'est pas grave. Mais bato namona mpe bapesa bango ba cadeau ya H ya nini ya Zara. Bazotanga ba bilamba Zara. Bomoni nga mosala navandaka yango oyo na ndako na nga. Nalingaka propreté. Meme heure tokomi soki nini mbeto na nga nawuti kolala yango nalamuki ba papier wana na classe classe na tie na ba classe nazobongisa. Bolimbisa ngai parce que faut tosololaka. Ozo comprendre ngai na vie na nga omoni nalingaka na ngai makambo te mais soki olinga makambo oyo na ngai makambo ya bien omoni nga classement sous-vêtement nalataka mikolo nyonso esala nzambe oyo eya ba soutien na ngai ya sport oyo ezali ba soutien na ngai oyo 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 ezanga maboko na ba mwa ba ba nini babodi na nga oyo ezali ba pyjama na nga donc ngai pai nalingaka kosala ezali mosala na ngai ya ndako awa eza badossier ya bana na nga natya baclasser natya bakombo ata lelo so naza te wana ayebi classer ya jemima wana ayebi ya glory wana ayebi ya kingandi donc organisation ndenge ngai na motu na ngai yango nafandela nafandela na polémique te donc soki nalobi bongo mpo na faire comprendre bino ke te naya kovandaka mpo na polémique mais na likambo oyo babengi réputation na nga nazali na dossier na mema deya moto na tribunal mais nakolakisa bino te mpo ça sert à rien biso bato mwindu tolaka kaka peut-être mwana moto akendeki peut-être amemaki motu komi nga mpe nayali mpe jumeau eh? nabotama le na date moko oyo yali mpe date mabe makasi wana bateti bana mai ngai eloko kaka ezali wana devoir na yango wana eyali ya kokende kobenda makila direct mokili ezomona ndenge mambweni akendaka na l'essentiel oyo asukisaka bato nga mpe yango kaka eloko na nango le reste wana oyo toza Suisse yo mpo oyo toza Suisse ntango okende na tribunal kokasa to okende na tribunal mpo na fingi yo okende na kasete mbala moko bazwi juge akoyoka nga akoyoka mpe na bato misusu akotala distance oyo nde tofandaka na kati ya Suisse ndenge masolo ebetameli na mboka oyo eka etraverse Suisse etraverse Belgique etraverse eh, eh, babenga yango nini etraverse eh, babasel donc bato nyonso wana Suisse ya kovanda akotala baa bapsychologue baa bapsychologue baa bakizengi te na minute oyo ngai na ya na rando te mpo na na ta ya kosala rando te je suis la patrona ngai nakolakisa chiffre na 1 d te ngai ntango nakendeke nakendeke na bacarte visa bacarte visa oyo alike ntango moto azosomba na carte maestro ezoleka na bacarte visa awa nalaka na bapetit monnaie mpo ntango nakoki kosala mwana babiloko nasombi biso tokendeke na bawana batangi te mpo soki tobi otanga déjà mpo kota na boutique eya boutique ya 5 carré te ezali 30 sur 30 donc ça veut dire tie tonda bongo eya eloko ya 1000 francs te toyili mbongo te toyili nde dignité omoni bacarte oyo notu ya bavisa yango nga natambolaka nango ozomona yango mpona marchandise ata nakei moyibi ata yibi moya yiba nga eza te nayili nanga mama mbongo te nakolesa motu te nakolata mpe motu te vie ya motu ezali vie ya motu mais réputation na nga eza na prix te avant nga nakufa ndenge natelemi awa tant que babengi nga makila en direct te mare omona pai sida oyo ngai tokabolaka na pete na yo mpo ngai nayebi ndenge natambolaka nakende nasomba marchandise na nga nasali nzela naye na ndako na nga nakuti bana na nga tina chambre bana na nga so nafunguli bino na minute oyo bokoke kokuta chambre bana na nga tout est en place utokitoko olobi chaussette na eza abendeli yo tiroir bikini na yo na repasaka na babikini na bachaussette ya bana na nga donc naa na vie moko très chargé soki naa na boutique soki naa na boutique nasilisi boutique naye na ndako nalambeli bana so nakotikala kolambela bango ava nakende ntango nazoya wana naye nazwi bacoussin nanga natie wana navandi nabandi kotala makambo nakoka kosala na boutique te administratif nasali nabongisi mpona baperiode ya baimpo te ngai na bapapier na ngai funa bongisa nakenda apesa deja pa fiduciaire peut-être kobanga papier moko boye ezangi yango mikolo nyonso ndenge nasilisaki kobongisa ba armoire nasilisi kobongisa kolongola babiloko oyo yalike na trie na kobwaka natie na balcon mosusu natiaki na voiture nakenda kobwaka nasali navandi na ngai natie bacoussin na ngai so namoni nalembi nalali so namoni heure moko na médite na ngai nazwi mwa ka bible na ngai nasambeli nalaka na ngai nasenga te nalaka na ngai mpe na likasa te nani eloko moko te soki nini donc naya mpe na makambo na motu te mais likambo oyo nkombo na ngai kendaki kokutama na monoko ya manuela nga ntango nabengaki mpona makambo ya koya kosalelanga soki nini publicité. Bato wana bakaro balaki te, bafami balaki te, bafille oyo bazalaki te. Elaki kaka nga nakomelaki Manuela na ndenge ya publicité, ni ya camarade te, ni ya kotonga motu te, po soki natongaki motu alinga kobimisa. Esilaki wana. Siko ti aya kosala publicité te, nalingaka bana mike naka na sida. Mangwe nabimaka na mibali ya bato. Ti oyo alata soutien wana kuna, tomonaka ndenge babimisaki bamibali nyonso soit disant abima na bango, moliaka na ye, olalaka na ye, même photo bana na ye mibale wana, oyo ya mokie na ya mobali, eyelaka na profil na yo. Ça veut dire boyaki bampangi beto na beto, bayombe kuna bwala. Ozo comprendre? Ça veut dire il y avait des choses oyo peut-être po oyebaki yango ya ye, oyo okimilaki Manuela ayebi Fani te, po bobimisa baimage ba ex ya Fani na ya vrai na ya faux. Donc Manuela ayebi Fani te. Donc mpo Manuela ayeba mwa mokie ya vrai na baoyo nyonso wana ebimaki, fo yela mutu oyo ayebi Fani. Nga Fani, soki aza wana oyo namoni ye na boye te, nakoyeba ye te, mpo nga Fani, ndako oyo avandaka awa, nakende deux fois. Ntango aboti mwana ya mwasi, tokei, ngai, la reine Makaro na nani, Rosette. Deux fois mpe tokendaka suna bango na ndenge kaka auti kobota, toke, tolambeli ye, tosali mwa loyenge. À part wana, ntina nde bakota na ndako, bakota ya sika, nayebi ni numero ya balabala na bango te, ni adresse te. Makaro, na ndako nde nakende trois fois: deux fois anniversaire, une fois eyelaki kaka mwa loyenge, barbecue, tomemani, esili. Ti wana mpe nde tokutana na anniversaire wana, nde mpe alaka nanga charge, nazonga te. Donc nabenga mpe Makaro te, nasola lisolo mo natonga motu. La reine alaka heure moko: "Ah, mama, yo mpe kokufa, tobeta na mwa vite fait na ndako." Mwa nalambaki boye, tokei wana, tomeli mwa moko. Nabenga mpe bana bi bana, nayeli nani, nayeli pamba mbweni, nazoya na ye nanga, nakoti, nakotaka na nini te. Ngai vie nanga, soki otali, ezali politique na nini, ba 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 nini, ba nini, les effets criminels. Nalingaka mingi ba histoire vraie. Temps en temps, so namoni nasaninge nanga vana lala nanga, nazuma patia pisome nanga, nalali tangi. Mais omona na télévision, ovandi no boye, ofinga moto yango te, oyiba ye te, osenga ye mpe saki ne te, osenga ye mpe 10 000 $ na ye te. Mbala moko kaka oyoka kombo libima na mutu moko oyo etraverse Lausanne, et puis ozomona moto yango, ntango azoloba yango, azoluka kutu kombo na nga. Mutu moko nde moto akomelaki ye kombo na se mpo aprononce tantine Isa, mpo référence eyaki nani? Afrique. Donc oyo aza na magasin, camarade ya street, ser wana, ser wana moko aye kokomela Isa, ezali nga. Donc là, il y a pas de polémique ya koloba ke oyo toza na Swisse, mbala oyo soko ameki na komeme, okomema nga esika moko te. Oyo place yo ozali, yo okomemama te, parce que oza na six personnes ya Swisse oyo masolo na bango ebetami na Hollande. Donc mundele akotala nanu distance nanu. Manuela, kitoko, eloko ya makasi, six personnes, plainte, Maria. France, pardon, eleki France, eleki Belgique te, koma tina Hollande. Quand même, mundele akizengi te, akotala ti oyo bino bavoisin. Fanny Lausanne, ngai Lausanne, la reine Lausanne, ma Micheline Basel. Est ce mundele akizengi te? Maria, tosololaka lokola mikolo. Aosisango. Ngai sikoyo oblesse nga, oblesse nga te, mpo naza na 4 lettres, mpo eya te mpona kosala yango na koprouve monde wana. Mpenza eloko ya sika etikali nga Isa vana kata pema. Ozo comprendre? Soki nasali yango na kati pema, soki nasali yango te, même bamitambo wana satan ya kotiaka, Nzambe abandaka kozongisa nga souffle de vie. Eya nango na mosika te. Lelo nakotaki na polise, nayebisi bango bapesa nga nini oyo mpo baautorize nga, mpo le bakosala nga nini, bafilma bino, elekelaka bongo te. Nakende kuna, nasoli na infirmier. Après le nasoli na infirmier, na explique ka infirmier nde sikoyo akopesa ngai, nde bakopesa ngai rendez-vous. Nga nde sikoyo nakomema cameraman, mpo awa toute façon, madame, ntango bakobenda makila, ofuti mbongo, bapesaka reçu na numéro. Reçu wana soki okoya kozwa ngo na 48 obe na 24 heures, okoya kozwa yango kuna. Su cameraman asali, batali na liste na yo, acte de naissance na yo, kombo no, bapesi yo verdict. Awa moyen moto acamoufle nini, nini, diagnostic eza te. Ici c'est l'Europe. Comme ici c'est l'Europe, c'est pas Congo oyo bazwi bata coronavirus entre guillemets ya faux, bakangeli bango na machaine, baclune, ni sortie te, ni entrée te, ni mopepe te. Awa eza bongo te. Nde eloko kaka na tika nango na yo Maria, eza yango wana, po aza moto aliboma te. Atiki bato ebele oyo baya na kati ya Lausanne awa, akende kaka kopointe oyo azalaka na boutique wana, oyo balaka na tantine Astrid. Ale moko acomplete ye Isa, po moto oyo aza na boutique aka na Astrid ezanga, mpo Astrid alaki na bar na catégorie ya biso basi ya pamba pamba nde bobenga. Oui, tondimaka, mais ngai nala patrona na enregistre awa. Eh, confédération mpenza bakomeli yo confédération, omoni biso towana confédération. Confédération ya lokola président ya chambre ya commerce akomeli yo numéro na yo ya identification ya entreprise no yango oyo. Voilà, na enregistré na registre de commerce, donc je suis la patronne. Mais la patronne na nga te ke nakoya kolakisa yango na mokili nasala nini, non. Nga ntina nalobi na vanité de vanité, ntina chambre ya bana na nga naa na bagarde robe oyo kunga mona yeba te pourquoi nasomba yango. Chine, mais mpo oza na quantité ya demi conteneur, fo somba yango na mbongo. Mais ya vanité de vanité tikalaka yango. Nga linga nanga simplicité. Ntango nabimi nanga moko wana boni nakolata nanga tuna bebi, nalati tuna bebi nanga. Soki nakolata une femme nde bobenga yango bafemme mariée, nalati femme mariée. Soki nalingi nalata femme pite, po eza kaka catégorie moko. Et puis ntango moto aboti batata 5, batata 6, yo boti deya na batata mibale, ça veut dire oya su vierge te. Loba ata biso nyonso batata tata. Oza deja na prière, oza tu na Maria, yo mpe tata tata. Okomi na D avec S. To biso nyonso toya babula wato. Merci, Maïsa. Tofinga biso. Merci. Bango mpe nanu bakomi place oyo tokomaki te. Toyala wana mpo ovanda wana te, po mwasi ntango ayaka na mokili alingaka avwana na mobali. Soki mwasi avwana na mobali te, soit ngongo ekokaki esimbi te, soit malchance moko eyaki esimbi te. Et puis mabala ebele yali wana, mwasi na mobali balalaka, balalaka na bango sute na sexe. Rijana alalaka na salon. Na ngambu mobali mpe tellement ayebi su ndenge asala, atali yane mai ya mbwa, avandi ne karo. Na mabala ebele yali ya baconditionnel, mwasi azalaka sire na ye. Mwasi oyo nyonso oyo akabwana mobali na midi, baprononce divorce midi 5 wana, to akobala. Eh, wana nde biso bato mwindu na état civil, soki baprononce madame, vous êtes divorcé, oh, bakobenga yo divorcé, bakoloba neti que madame sentence de divorce ou bien séparation du corps. Non, il y a beaucoup de fausseté de maisons ici. Moi, soki toalala tuna mobali te mbeto moko, mais tellement balingaka na mokili que je suis avec, je suis batingama. Libolo cancer. Nabota nanga bana nanga batata, mais bana yango ya ndenge nini? Mponga déjà ntango nazobota na mutu, natalaka nanu makili oyo na koexploite. Donc ngai naa polémique te, nakokotaka mpe rando te, mpo rando ya na niveau na nga te. Mais oyo tant que touche personnalité na nga, plus de 26 000 personnes, ezali deux personnes te. Virus kaka corona a ntango ebomi 540 ans na France, tomoni oyo de boke, tozotala déjà quantité ya cimetière place ezwi mabele. Sikoyo 26 800, nga Isa la patronne, la femme de moi-même, hein? Natika te, désolé, kobeta kuteke. Soki toya na Suisse ka mbala nsima, nakomema ye, tokomemana. So tomemani na modele oyo te, kosasa Suisse na Hollande, modele atalaka baeffet. Afinga bino nyonso mpa na ngai. Te, nabeta lisolo na motu te. Yo moto anda kokrete babiloko, soki nateki Chine, qualité te, patati. Me ngai eloko nasombango 5 euros, dollars, ça mais fait 10 ans. Kitoko. Na okunda mama nanga 4 ans, mama fomi na ça fait 4 ans. Nasomba na likolo 5 dollars, 5 dollars. Kitoko makasi. Mais 10 ans nasukula yango na machine, echandaka te. Donc nga naa nanga moins cher, mais na préféré nalala mabele, nalala mapangu, nazala na projet moko. Ntango nakokufa, bana nga bayebi ke mama na biso, elle avait un entreprise ici, ça reste pour nous. Mais kokasa te ke bato baya nango te. Te, kokasaka te, non. Misu baya omoni mpe, omoni mpe ake ozwi mpenza nini mpenza, coffre ko omoni mpenza na kati mpenza ke badiamants ezali, badiamants mpenza, ozo comprendre. Mais ça sert à rien bato baya badoya kolakisa, omoni mpenza badiamants ezali. Mais non, bolinga nde borespecte baninga, borespecte vie ya mininga. Même moto kaka célibataire, biso mpe, bino mpe boyaka bacélibataire, parce que ndenge tobotaka na batata bana biso, soki toyalaka basi oyo toyaka na chance, tolingaka kokabwana na mibali oyo tobotaka na bango liboso te. Ntango deya se bakwesi yo libele, moto mosusu afibaki fibaki yango, akwesi yango, atiki yango, oyo akoya kolokota ngo ata bofandi 100 ans de Monaco. Mobali na 25 ans, ye wana adeverge, ye wana mpe aboti na ye bana, ye wana mpe bazali lelo afélicité. Mais ngai na bamisusu tokoloba monoko nini? Oyo botaka deja, ta baye kobala lelo, batie opete me biso mpe towana bapete ti. Mais mabala nini yango oyo tokobenga mabala? Mabala ya de haut et de bas. Ntango esimbi, esimbi, esimbi te, ezwi moninga, continue la vie, continue. Coronavirus ezwi bapatron, ezwi baprésident, ezwi bato nyonso tu, bato bakontinue kovivre ti. Bakolombo donc balucifer mpenza basukisi biso, mais tozo kososola kaka te, tozo komitya na bongai. Bongai aza te. Moni bato mosusu balobaka te. Lokola nga Iza nabeti tolo te mpo nalobi na bino ya vanité de vanité. Mais soki nga Iza nalobi nasopa bilamba, nasopa basaki, nasopa basapato ti na chambre mwana na nga. Na ba garde-robe mibale na, na okipa. Okoti na cuisine na ngai ni na ba chaussures. So na londoli yango demi conteneur ekotonda. Oyo kutu na trier trier oyo nawuti kobwaka bwaka na babiloko wana batiaka. Non, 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 parlons pas. Mais nakomikumbisa te parce que eza nga. Même na sa mbeto na nga awa, omoni etonda. Naloba na nga na ndenge mabe te, bolimbisa nga na nga lufundu te, omoni yango basaki. Marie azwi yango wapi? Lakisa na mama. Na bandaka te. Ozo comprendre? Nayebi kutu mbula na simba yango te. Ça ça fait 15 ans na nango. Kitoko. Ça fait 10 ans na nango. Ozo comprendre? Ba, donc ba place tellement eza lisusu te, moyen kutu osala eza te. Ozo comprendre? Donc botika bato bavandi bavanda. Sapato ya pamba kaka ekosomba mpenza na nti basapato bato 5. Mais comme moto ayebi te komona oka libaya, donc tolobaka te. Parce que eza vanité de vanité. Bolakisaka te. Ozomona ba misusu ba bana bimisa. Nga na kuna place te, na bana balobi mais maman, il faut liquider. Liquider. Na liquider te, na bina liquider te, c'est moi qui prends les avions, c'est mes choses. Jour je vais mourir sur mon là tant que na brocante. Là je serai plus là. Vous comprendre? Bolobisa bato te. Nga na mona bato mosusu basombeli bango bilamba mpenza Zara. Akomi kotanga 5 bilamba basombeli na Zara, na seka. Na seka na nga na ndenge mabe te, naleki na nga motu te. Mais na nango mpo somba bouteille. Eya libuta Chine ya yo, tondimi. Donc soki nakoti na cuisine, meuble mosusu eza kuna oyo etonda na ba chaussures. Mais soki tovanda kimia, eza nango te tovanda mpo bolingi kolakisa bato ke bino boleki bato. Ngai boleki ngai te, naleki mpe bino te. Mais naleki bino na santé. Mpo Nzambe ntango nabelaka cancer, a instauraki nga. Comme nayebi na na 4 4 lettre à 4 te, nga nakokende kopesa nga loboko bakofilme. Ntango nde résultat ekosalama, biso bana tokotanga bato, bato wana fo bake kopesa loboko. Oyo boke kopesa liboko te, 4 lettres emtana te. Po eloko etikali kaka na rando na bino yango wana. Nga na na rando te. Na ya kosilika po personnalité na nga eke na 28 000 personnes. Oyo ngai nasali eloko te, na question mutu te, na kipa vie ya mutu te. Le reste wana nde naye kosala video oyo sikoyo. Nakosala su video te, nakosalaka video ndenge oyo alobi mpo lelo ayaki da trop tard. Osali deya de video Maïza pema. Soki na ndenge makambo ya ba coronavirus oyo bazosala toujours ba test, nakobenga, nakozwa rendez-vous, nakokende sur place, nakoki koexpliquer. So babi na nga oui madame, tel jour tel jour vous pouvez venir. L'essentiel akozwa masque na ye ya corona yango. Comme ye akota France oyo baconfine ye, banani baya na bango mpe ah ba journaliste baya na bango mpe ah na Lausanne, ata Dadi de Belge, tokende inde inde. Nde babenda makila azofilme, azwi papier akende ona ndenge tokoki kozwa réponse. Esili nango mpe place wana. Mais momake nano esalami te. Fu boyeba ngo nga Iza na na kanda. Na na kanda. Toloba te soki omoni ngo kosala nga eloko te, keba na mokuwa mboloko. Makako azalaka mokie, okangi na singa azobeta boye opesi ye bitabe. Alaka na rapidité ya kogriffe mokolo na ye. Tokokende su wana te parce que toza su na acte lokwa nga na la patronne na kotelema na mutu te oyo azotanga ba billet ya ba dealer. Ya Kevin, mbongo ya Kevin ya diamba. Maya otanga mbongo ya Kevin ya diamba. Personne qui dépasse personne, mosusu azosomba saki moko, azomona yango saki oyo nde nasombi, esaki oyo. Oyo eza Turquie. Eh Turquie. Oh boniko. Boniko pourquoi bolingi bolobisa bato? Josephine Kongolo, awa eza église te. 31 décembre nazo Kende oteya na église. Banini. Po déjà kaka awa tiroir na nga wana. So mama Ah. Awa kobenga nga te, naza na direct. Bozela. Bamayo na bamayo. Soko fungu banini baboni na ongoli ba. Ah, nakosilika. Kobenga nga te na na direct. Kobenga nga te na na direct. Na rappeler yo. Ofongoli ba soutien na ba soutien, ofongoli ba string na ba string, ofongoli ba boxer na ba boxer ya basi oyo wana te ya ba boxer ya mibali non. Tovanda nie, botika ba bandoki bavanda na bisika na bango, soki tobimisa vanité de vanité, tobwaki yango mpenza ezobima wawa. Clé ya magasin napesi pa mutu oyo kaka towana ngo na bandako ebele bakokoma kuta ata na sisi na sifwa te. Totika, totika biso ba misusu tozo ba vieux depuis l'âge ya 17 ans, bobeta machine naa na bepreuve, naa na bafoto, naa na bapasseport. Ngai oyo sixième passeport na ngai ezotonda. Donc totika. Vanité na vanité, mais ba vanité yango kaka wana yango tozobomana. Moto aleki moninga aza te. Moto na mutu, mosusu alobaka, mosusu alobaka na ye te. Mosusu mpe avoni, avandi na ye, azotala kaka, azoseka bino. Eh, moko bozwi, bokoti baniongo, ozwi mpe mwa likelemba na yo. Tokoma mpe kosomba ba billet mosusu mpe na AliExpress, eh, mpo na baoyo Kabila alingaki kosala na Felix. Eh, yango ba billet te, okomanda yango eyelaka soki 17 francs. Eh, mais ya mpe lokola ba billet ya mbongo. Tobeti mpe beti yango. Non, basololaka te, basololaka nde na art. Moto amonanaka ntango azokota simba eloko. Tosalaka bamoko moko wana te, boni ko, boni. Ah. Tobeta mpe masolo, tobeti mpe bamoko moko wana. So tobi tobeta mpe ya tolakisi mpe ya tobimisi mpe ya babiloko, babiloko eza. Eh, boni ko. Ah, totika, totika, totika. Nga kuna na minute okutu nakoma koloka mawa, nakota solo magasin nake kobebisa saki. Kipa masokele, botya baker, botya baker, botya baker, mitu rouge bakoti, video ekobloke te. Yango oyo. Botya baker. Baza na somba yango, diza yango oyo. Na rue de Bourg. To bando bimisaka ba facture, to bando bimisaka ba ticket, botika ko. Botika, mutu mosusu akoloba te, mais ako engage yo peno yo nettoyer ye, obongisi yo pango. Journée pe bafuti yo. Bazali, eh. Botika ba biloko wana. Ngai eloko ka totika nango. Eyali likambo ya makila. Nakokendaki na pa police, nalakisi na video wana. Apesi na kombo yo moto olobi ko soki osakani toza na Suisse, Suisse okoporte plainte. Yo oyo olobi ya grave, hein? Atteinte, hein? Nga 28 000 personnes bakotala te. Bando omonaka ba photo na nga na Facebook ya kitoko kitoko na taille na ngai ya ba nyonyo, mipende ezanga cicatrice. Kitoko koleka Maria. Maya mipende sur Zenma. Oyo yaki na plaisir na yo ya kosalir image. Après so basu ato na Suisse ka meke so na komema na plainte. Yo na 6 personnes na sima mukongo na yo. Wana zolo ba bongo alati lunette lokola ngadi edi ema Isa. Na guerre na mutu te mais nayebisi bino kaka ke ngai Isa lobi comme lelo na ngona hôtel de police comme kota munene bakanga biso toyaki kota C. Nasalaki presque 2 heures de temps attente. Mais lobi na tongo na 10 heures na obenga polyclinique bapianga numéro oyo bazwaka rendez-vous ya sida. Soki nabengi bango nazwi rendez-vous, nake kokutana mwasi yango na expliquer cas, nalakisi ye video wana na nombre ya bato oyo bayebi ke na monde nga na na sida. Bakoorganize, ntango baorganize à partir wana soki nakei na cameraman, na nde baobendanga makila, baotsuba na nde baopesa papier na lettre oke kozwa réponse avec place wana sikoyo tokokoma tokos. Bosakanaka na vie ya bato te quand même. Eh, Maïsa, vraie taille, vraie nzele, botala taille ya mama Sengekele. Mobali moto ayi to ayo ba dollar na yo wana oyo afuta niongo te. Ngai nde nadefaka na ngai, nafutaka na ngai, bayebi. So nadefi na ngai, nafuti na ngai comme na nga pauvre. Mais motu moko akotomona moto apeteke nadefaka, naliaka mbongo ya bato. Mais tosi respectane. Po so tolobi awa tobanda kotombola, kobimisa babiloko. Ah, Zara mpe yango ka magasin. Mais na kati bato ebele bakokutama na mango na Zara. Esther Angelos Kisita, tala mama Sengekeli ke abota bana ebele. Eloko te, mpoka na plaisir kaka ya koluka kosalir image ya motu. Fo loba ngai mpenza na regrete na sika wana Maria, mpo ngai nasala eloko te, na respecta yo vi na nga mobimba malgré ba crèche alaki nango kota ya biloko na ngai natekaka na biloko na ngai nalata. Mais ti oke kodéborde na côté wana, donc yo na Manuela boyebi vérité na Nzambe. Mais Manuela ya moto aliboma te, mpo modèle abetelaki lisolo yango ayebaki kutu kombo na nga te. Maïsa loba ya solo. Astrid boutique. Atonga ya solo Maïsa. Kombo na nga, kombo na ngai lobami na kati ya direct ya Manuela nana alobaki Maria kitoko. Suite akotala quand même mwana ngo azalaka côté kuna. Nazala na Hollande. Histoire wana bakotraduire ti. To dose. Na expliquaki bien, mema video na la police mama. Deuxième partie. Soki deuxième partie ye après nsima nango troisième partie koke kozwa résultat. Quatrième partie nde tokoyeba, tokotanga mpe bakombo bato fo bakepia makila. Tokoki opia makila te, yo nde 4 lettres. Nga na okende, nga na okende nga na nga na classe raye wana pa Monaco un mois. Na kepa de Monaco mpenza, le grand bosseur, l'homme qui habille Weston na kaka Genève awa. Evanda mpenza un mois. Donc côté wana nakoki kosi justifier te, nani eloko kojustifie te, mais oyo nde nakosi justifier na monde entier kaka ndenge kombo na ngai eleki na monde entier. Epasi na koki kosukisila na monde entier. Sinon tokayaki na nde babaka Isa nakutaka nde na sida nayokala ngai banda kala. Moi je m'en fous, je m'emballe, nayebi état civil na ngai ya makila na nga. Mais sikoyo take elongwe na fala ekomi cause na Ekoti internet. Wana etika lisusu likambo ya privé te, ekomi likambo esaute fédération. Ekoti ti esaute YouTube. Confédération bozwanga titre na bino te, nakolesa yo te, nakolatisa yo te, mais nakoengage yo mpe nafuti yo mpe chaque mois. Bamisusu tomoni baosepela na mwa baprime, mais wana ya bambongo bongo nga na une semaine osali yango. Mais tokobelela te parce que nakomilisa nga moko, nakolesa bana na nga, nakozwa entretien na nga moko na ya bana na nga. Fuka tokoma. Ube tobanda kosala sikoyo badefi, bato bandi kosala na lundi olati nini, mardi olati nini, mercredi olati, tobandi na bikini na seti likolo, tokokale mpo bamingi mpe bakoki kodefa te mpo babebana bebana na barelation. Donc désolé, eza polémique te, fu tosololaka lokola bamikolo comme bango bayaki na masolo. Nga na ocompléter part na nga, part na nga wana, quatre lettres wana. Ngai sikoyo Iza, tant que nanu napesi boye te, bazobenda ye toko mabela kuna, obenge sikoyo le tokokata na ye, ye mpe sikoyo aya na confinement mpo ye mpe alaka koto wana kitoko, azume wana nde sikoyo histoire elali. Mais sikoyo moni nde na ye boye nakoya su te. Mais Maria mpe fayela biso cancer ya libolo, afungola makolo, totala cancer place mai ezobima, tofina. Donc bon attendeur oyo alingi na ye rando na nga, bokozwa rando te parce que naala patrona epe engagé, nayebani na confédération. Même banani bayaka amona mpe aye avandi mpe wana aye kosala mwa apprentissage. Zwa mai ya nikelo toilette, engagé mai ya nikelo toilette, mama ye moniki toilette monene na Suisse. Yango te, tokobimisa yango te. Nga so bobi tosolola ndenge mpenza nalati, nabandi na short ya awa, nakobeta bino mpo kote nanga awa nyonso ndenge awa eyali, ndenge awa eyali. Vrai chéri. So tobi tobeta mpenza, toplace eloko, bokɔta na Facebook te, botala te, aboni boboyokaka mpe soni. Sikoki jalousie wana yango bokoki kotekela bato. Sikoyo lettre à quatre chiffres, nga na ndimi, mais lettre à quatre chiffres là, c'est pas pour longtemps. Oyo bokoyeba mpenza ke bato oyo mosusu Nzambe asala na mokili bapointaka ye mosapi te. Maria ye moko azalaka na sida. Mama Iza azongisela ye, azalaka na sida, yela biso test. Ndenge nzoto ya motu moto eninganaka, oyo eninganaka te, eza choix na ye. Nga komi natalisa zo na se naa na droit kobela, naa na droit ya kozala na santé. Nayebi nabelaka cancer, nabeli mpe coronavirus, nazali na bino en forme. Mpo oza motema malamu. Donc soki nayaki mpe na quatre lettres, nalinga mpe kondima yango parce que nayebi ke nakendaki nanga kotanda nzoto te. Bapesanga mbongo, nazwa yango, nazwa yango par amour ou par tonga ou par erreur. Bato ebele na baafrike bazwa yango na batonga, bato ebele bazwa yango na mwasi azobota, bakotisi yo libende, babimisi kaka, basokoli, bakotisi tonga, bakotisi yo, bakotisi yo sikomona batonga jetable wana. Ezwaki combien de temps na Afrique? Bato presque bahépatite C, basida, bazwaka yango mingi mpe na batonga na kindumba te. Donc ntango ozoseka lelo moninga yo olupa yango, est ce que mobali oyo yo mpe akende, yo oyebi te? Bana na yo mpe batambola, yo oyebi te? Bana ya bana no mpe bakoki kotambola, yo oyebi te? Donc oyo nyonso ezali na kati ya mokili erespiraka, ekoatteindre motu. Koseka motu wana te, mpona bi oyebi te motu wana kuna pa ya kotambola, akokende kokutana nini ubie descendant na yo. Moi, je raisonne comme ça. Nga nde nandimi te na okoma mbebo mwindu lokola Chantal. Po biso oyo Nzambe apesa bamaladi na nzoto, bino wana bino na bonne santé, eza choix Nzambe aponela bino. Biso tondimi mpe oyo mpe Nzambe apesa biso. Nga Iza, Nzambe eloko kaka akotikela nga tant que mokili mpe oyo ya 28 000 vi wana pai bokendaki kopesela sango ekoti kuna te, emona ke yeyo 4 lettres, yeyo négative, po négative ezalaka soki na ba 6 lettres ou 7 wana. Ngai Iza, Nzambe ata ye lisusu lelo so aye na coronavirus chronique, nakoyebi te. Vanda nanu na bapoumon na se, emata nanu pema pema te ntina 4 lettres ekokende kosalama. Apesi bango na ke nanga sikoyo na motu wana tranquillité, mpo liwa nange kozala liwa ya soni te. Babandolela bana nga na mokolo ya mpe liwa ya soni te. Bato bana basenga yango te, eza accident ezwaki bango, malchance kweli bango lokola bato ya malchance ya corona. Tokundikundi ata basango kutu bakomi kotya bango na basaki tellement bacercueil na bato basalaka bacercueil bakufa kufaki na corona. Na Kitali tomoni yango na basaki, bato ya mbongo, bamindele, bablonde, bamisu vert, bamisu bleu, pembe, saki hydroquinone, bazobwaka bango lokola banyama. Est-ce tokososola te? Polémique te, rando te, mpo na mwasi akosala rando te. Nayala patrona oyo na reconnu na niveau ya confédération, nazwaka baavion, nayebi nde basalaka baconteneur, nayebi nde bakendeke ngwanzo. Donc na mwasi oyo akovanda te, navandi na clave, na bandi kosala barando. Mais soki Tokonika toilette. Nakoya po place yango kaka botouchela yango, place mpe nakoya kaka kolobela, place mpe nakoya kaka kosukolela yango. Yango nazosala, mais naa na rando te, mponga na mosa rando te, naa la patrona epe engagé. Voilà, désolé. Lokola boye na minute olobi na remplisaki papier nanga, nake kobungisa telefone nanga 900 francs, nasombi su mosusu kaka lobi, nakuti korécupérer numéro nanga. Vous comprendre, je suis la patrona. Donc towana différence écart. Donc bozwa motu te mpo bosalire, mpo botufe beauté na ye naturel, sans opération, sans chirurgie plastique, sans rien. Talanga awa. Vraiment mi mama Isa. Yango na baya dukuduku mpo ya katikati. Donc 1 litre par jour na nettoye. Olingi te, botuni moninga, moninga explique yo basalaka ndenge nini, yo bakoexpliquer yo bamelaka mwa pema po esala mwa babidomino. Bamelaka mai mingi mpo eliminaka batoxique. Wana sikoyo ozomonaka nzoto na yo ezonettoyame. C'est simple comme bonjour. Olie kovanda no, ozolia fumbwa na yo, olie magorodo na yo, ozwi babière no, meli, après nzoto ezozala na équilibre te. Ekomi sikoyo kosala bato mosusu bobebisa sikoyo badignité ya bato. Non, nga dignité na ngai ekobeba te, mpo nayebi oyo naza, nayebi oyo docteur na ngai, dossier na ngai aza nango. Donc comme na asire na nga, nakendeki lelo pa polisi, nalakisi bino lettre wana yaki mpo na telefone. Ape napozaki ka oyo nalakisi mpe na video wana. Manuela, polisi ayebisi ngai nakende nde kuna lobi na kobenga. Benga bango, nayeba soki centre yango kota ya nini ya test ya 4 lettres na bino wana ezosala. Nakozwa rendez-vous soki babino madame na miniti oyo nanu, comme toya na confinement kuna, kote wana ezosala nanu te. Nakozwa na nga rendez-vous, bosala bino susu te. Biso azayoki yango le 9, le 9, le 9 mai bana bakozonga classe. Donc soki bana bakozonga classe, donc makambo ebele mpe kozonga nango. Kasi le 9 ya mosika, lobi daya bakopianga réponse. Donc en bon attendeur, eya polémique te, eya nde fala wana bozata fala no outro, o outro também vai vir te falar. Epua, portugais ekoti. Não pode estragar o nome do outro e você vai ficar calada. Eu não vou ficar calada. Você bonita, mama. Kao nayebi yango wana linda, vrai bebe. Esiki wana. Oleki Maria. Oyo asepeli asepeli, oyo asepeli te. Etali ye. Naye koexpliquer part na nga mpona kosalaka rando. Jamais nala patron na trop de charge, nana trop de charge: entretien ndako, entretien ya bavanité de vanité na ngai, naya kozwa entretien ya korepasser babilamba bamifanto, naya kozwa entretien ya kolanda makambo ya pays. Soki na minute oyo Tshisekedi niveau nini, lokola boye nakolela to bauti kokunda pasteur na nsango, naolela na ngai, en même temps naobongisa bapapier na nga. Nayoka susu oyo basali nga video moko boye, bakomema nga na plainte. Tozala nanu, tosala 4 nini oyo bongo, tokende kotutanisa mitu. So tokokende nango nga kaka eloko ezali 26 000 personnes wana pai kombo nanga ebebeli. 26 000 personnes wana, kaka bango wana mpe kaka bakomona oyo ngai nazaka nango. Après wana nakolala pongi, naolala nga mponga babebe. Omoni soki mutu wana osili olanda no pongi ya babebe, naolala nga pongi ya babebe. Mais nde sikoyo bino nde bokolala pongi ya babebe mpo bozozela nini? Top modèle, tomona ndenge etiaka suspense. Towana suspense ya coronavirus. Lobi sikoyo nga na kobenga, nayeba coronavirus suspense nango, babuki na bariche bakozonga ka. Omoni, toza na telenovela na miniti oyo ya rando te, rando aningala patron asala rando. Jaja. Ya quelqu'un boliko, tosolola te, tobimisa bafoto ntango tokuti na baafrike, oui. Hey, Mario Kima. Nana alataka mapa, nana alataka nino, bachaussure ya Maria Lambada, tika alata lambada. Nana alataka, nana alataka. Soki tomati na bavanité, eze tokoya kokoma su na plafond. Totika nga na ngai ngwangele tilikitile mpoza na demi conteneur. Demande ça. Nga namona bana bapesi bango mpenza cadeau mpenza. Zara etala esengo ezolakisama. Nga nasomba yo 5 bal oyo mpe oyo na oyo ya ensemble, 5 bal, 5 bal, 4 ans esukaka bana machine na 40, baluki na beta yango lisusu. Eh oui, eh. Bon, à bon entendeur, tozozela épisode ya mibale. Épisode mpo épisode ya liboso eyaki kofingama. Lelo ya épisode te, lelo ya toexplikane. Mpo nde épisode nde ya mibale nde sikoyo likambo na 4 lettres. Après 4 lettres, likambo na Makofi. réponse. Après nsima nango, c'est bon, mboka mboka ekomi nango calme. Mais na minute oyo mboka nanu ya na montagne, po épisode eya nanu na Titanic edindilaka boye, moto ezotelema, ezokende boye, ezokota loto wana na Titanic. Ah, ekati ye, epwa ebaluki ye. Manuel atumbi mboka e, babi basoda makasi kipa masokele, Babi Clarisse Bisalu la dona e dada westa, basoda makasi, riti kitoko, vrai chéri, eh? Babi la tigresse e babi Nadege Dubala, basoda makasi kaka, Landula Fabiola Monika makambo. Babi tookende kaka bongo. Manuela atumbi Suisse, Suisse eza ya koyinda. Donc nga na kati na nga video, babi Nancy Mandenga sere ya moto, babi Marie M Katumba, ma copine de moi de longue date, vrai chéri, mwasi ya pembe, mwasi ya libala. Manuela azotumba mboka. Oyoki baplainte ya Maria 6. Manuela omema bango world. Tozozela leader baotanga su kombo te, kombo ya Manuela ekomi. Kilo na monoko ya baadversaire. Nga natiki na nga bino basoda makasi, batutu boobunda awa, boumela. Bagros bisous.